Integrite du territoire national, centimètre carre moke te ya ekolo ya biso ezala na controle ya mopaya. Tina ya existence ya Forces armees zairoises yango wana. Zaïre tozali ekolo monene. Tozali na ba soldats oyo tozali kobongisa bango. Soko likama likomi na mboka, bapekisa ekolo lokola balobi yango na kati na constitution. Tosali Forces armees zairoises mpo na kotinda tinda basoda na biso bipai na bipai to bazwa makama te. Na Rwanda, mwa likama lokola General Mayele ayebisaki awa. Boyekolaki mosala ya soldat mpo na mboka Zaïre. Rwanda ezali mabele bomesani na yango te. Ata ndenge wana botalisaki bokasi bwa bino. Mokonzi atindi biso topesa ye soni te. Mpe bosalaki yango, boyokaki mpe bomonaki na televizio ndenge nini mokonzi ya mboka Rwanda azalaki kokomela ngai mpe ndenge nini akumisaki bino. Toyokaki mpe lisusu ndenge General Mayele alobaki. Ntina nini nakamataki brusquement decision nazongisa bino awa na Goma na territoire national? Ya liboso, toyokaki te le Rwanda etait agresse. Moninga na ngai azalaki na New York, na Etats-Unis. Atindeli ngai telefone na 2 heures du matin mpo na kolimbola ngai ndenge mboka na ye ezwi likama wana. Butu butu tosali mosala oyo mpo na kosalisa ye. Kasi, nalobi kasi, ntango toyokaki mpe tomoni que bato oyo bautaki na Ouganda bakoti na Rwanda ezalaki nde bana ya Rwanda. Problème ekomaki d'ordre ethnique. Lokola biso banso toyebi, na Rwanda ba Hutu bayali, ba Tutsi bayali, ba Twa bayali. Ekoki te biso Zaïre Tokotisa nzoto na makambo soki tosi toyebi que ezali ethnique, ezali tribal. Tokamata position mpo na Hutu contre Tutshi, mpo na Tutshi contre Hutu. Na yango nasukisaki misambo ya masasi, kobunda, makila masopana, makila matanga, masili. Tobongisa yango na nzela ya politique. Tobongisa yango na nzela ya diplomatique. Lokola baponaki ngai nazala mediateur kati ya bato ya gouvernement ya Rwanda mpe na baye bautaki na Ouganda bakotaki mpo na ko attaquer, lokola banso bayali awa lelo, nsima na mwa ngonga moke, nakobanda masolo na bango, bamitia esika moko, bazonga bana ya ekolo moko. Tutshi te, Hutu te, Twa te, bayokana na democratie lokola mokonzi na bango ayebisaki bango na discours na ye ya suka. Eloko mosusu ya monene ezali oyo bolakisi te ndenge ngai moko nakanisaka, mpe tokoki koloba yango ata na lopoto. À tout moment je peux compter sur vous elingi koloba nini? Oyo ekoya eya, oyo ekoya eya elingi koloba nini? Tozali na ba moyens koleka te, tozali na ba problèmes mingi, kasi tokotumola moto te. Oyo atumoli biso akozwa oyo esengeli azwa. Nazali fier na mosala bosali. Bokumisi mboka, botomboli lokumu ya mboka. Elingi koloba soko ba Zaïrois bakei lokola bokendaki na Tchad, ya solo likama lizangaka te, bana ya biso ya Zaïre 22 bazongi lisusu te, batikali na mabele ya Tchad.